Eteni kitoko elo belaka makambo malolenge lenge wa eko na biso Angola ezali bongo na mokona lelo na mabongisi pe mongo kitoko ya yeme engambe mobali kitoko bonzenga Alphonse Lufonke Landa a el mokili mobimba multilaser. Ya solo lelo tozongiso na convention biblique pa tso kolobela bo makambo ebele kitoko oyo etali bongo penza solo bofungoli misu pe boyebi makasi epa ya bana banzambe bana ba eko na biso Angola. Ba o penza tango nyoso bazali bomba ami fidèle o penza solo barataka te programme sans kota lingala tango nyoso na kokoka koyoka biso penza la mokona lelo loko bosi ko yango ete tozali kolobela yoko bambongo wana makambo mingi ezali ete penza solo na kala toyoka kango ndenge mususu kasi lelo tozoka elimbo lilipelo lenge mosusu elongo na Ntoma Lorenzo Francisco tozali koyeba kolobela makambo mike penza ya solo na oyo totanga na Biblia pena lulenge to saila kayango lelo penza ya solo to fandine longo kolobila bongo makambo etali bongo misuni biloko akolia tebiete lelo mangomba nzambe koma na makambo pele okota lingomba okolia ngulu te okozonga biso okolia makaku te okende kuno okolia musuni ezana makila te ngombe ezana makila akolia yango te okozonga kuna bikila ebele na biloko ya kolia. Biblia elobi na biso nini na oitali bongo biloko akolia nini tokoki kolia nini tokoki kolia te pona nini tokolia te to pona ni esengeli tolia yango penza ya solo lelo tokolobala elongo na Apotre Lorenzo Francisco pona kuluka penza koyeba po ndenge na lobeka ne bande to mona balingomba muso mona te biso atolia kangulu te pongulu aza soki ndenge nini okenda lingomba noko biso wa ntaba tolia kete po aza ndenge nini okende kuno biso bandeke nyonso to baza soki na misapi ya ndenge nini tolia ka bango te epa biso ngombe musuni nyonso eza na makila na yango tokoki kolia yango te tolia yango te nyonso wala moyen te yango likambo tolingi tolobela lelo nzambe apekisi nini oyo tolia te nzambe apermettre nini oyo tolia pe nyama makila tolia tolia te elongo na Apotre Lorenzo. Apotre Lorenzo peta solo mbote nayo mbote butu kitoko mbutu kitoko pe na bino pe bantu bazali kolanda biso na tango oyo sante bien na ngolu ya nzambe tozali malamu. Okay. Ya solo na bantu sili koyoka tango mulai tozolandalaka na masolo batu kameme baza kobenga yo bazali kobenga ouais bazali kobenga bazali kosepela mingi. Okay. Puisque makam tozali koloba ndenge Bible biba oyo nzambe bakoyoka biso mais oyo aza na mayela mokili po yoka biso ezali mwa pasi. Okay. C'est ça. Elexi kozana ya kobonga mutu nyonso alingi ete ya ofanda no na studio po solola na base biblique ozana na kobonga aya puisque ezalinga ete nzambe ne mutako défendre. Amen. Ya solo Apotre Lorenzo to kotisko na sujet ya misuni pona nini est-ce que bikila penze ezali nzamba pesa penza bikile pa ya bato ya kolia biloko te soki biloko ezali nzamba pekisa yebisa biso yango lelo ya solo tozande na convention biblique pe topesi bandeko nyonso to mbote na ndenge bazali koyamba biso kolanda biso pe lisusu na ngonga oyo ya butu na baradio eloka motu esengeli toyeba ete Bible elobi na Proverbe 1 verset 5 mutu ya mayele esengeli ayoka po abakisa susu mayele. Okay. Yango nde likambo tolingi tolobela lelo ete likambo etali makila ezali très important puisque tozomona makila ezali kati na mutu tozali pe komona makila ezali kati na nyama. Mais alors mama na likambo tozandi na convention biblique esengeli toyeba ke convention ezali boyokani c'est que tozokande na Bible. Or qui dit Bible ezali ta Biblia dingo ba bibliothèque. Or bibliothèque tontolo ezali ensemble de livres. Cela veut dire Bible ezali mokanda na nzambe ezali livre moko sacré. En dehors ya Bible tozape na mikanda mususu neti ya zoologie neti ya anatomie neti ya botanique nyonso wana pe ezali mikanda. Alors na de mikanda wana na Bible na ba mikanda oyo tozali kotanga ya zoologie botanique anatomie ekeseni po biso tozana na convention biblique. Voilà pourquoi ceux qui tokena mukana na Genèse na chapitre 9 na verset na yango 6 na verset nango chapitre nango 9 na verset nango 4 na verset tina 6 kuna bazali kotalisa biso ete oya kosopa makila ya moto nzambe pa kosala nini makila na epe pa kosopa yango puisque komami na mukana na Genèse chapitre 9 na verset nango 4 ba Bible etalisi biso pole koloba boye ete nde boko lia mosunite oyo ezali na bomoi na kati na yango ezali na makila na yango
mpe solo na kotuna mpo na makila na bomoi na bino na kotuna yango epai na nyama yonso mpe epai na moto ata maboko na moto oyo ajali ndeko na ye akotuna mpo na bomoi na moto. Soko moto akosopa makila na moto, makila na ye penza ekosopana na moto mpo ete Nzambe asalaki moto na elingi na ye. C'est que par là tu peux comprendre que Nzambe aboyi kosopa makila ya mutu. Or, tant bazali koloba makila ya mutu, il faut te comprendre ngo na ndenge ya Nzambe. Pona ni tolobi boy. Puisque lelo tozali komona mangomba mingi transfusion kutu baboyi. Balingi wazongisa makila zebele malamu akufa na ye malamu wana kufa ne kabako zongisa makila. Baboyi kozongisa makila. Mais eloko tokoyeba bo Bible lobi na mukanda na Jérémie na Jean chapitre 9 verset 39. Yesu aye pona kosambisa ete ba oba mona kate basani. Bamona ba oba mona kamiso sani ekufa. Est-ce que nani oya koki kolinga lelo akenela lingomba po baboma ye miso? Eza na mukanda na Jean na chapitre nango 39. Nani oya koki na lingomba po baboma ye nini? Misu ndenge tuti kotanga na mukanda Jean chapitre 9 verset 39. Yesu alobi ete na ye na mokili pona kosambisa ete ba oyo bazali komona te bamona pe ba oyo bazali komona bakufa misu. Et puis ceux qui toke na mukanda na Jean na chapitre 3 na verset nango 31 kuna Bible lobi bosusu ete oyo awuti na likolo azali liboso na yonso, oyo awuti na mokili azali na mokili mpe akosololaka makambo na mokili. Oyo awuti na likolo azali liboso na yonso, yango esili ye komona mpe koyoka azali kotatola mpo na yango, kasi moto azali koyamba litatoli na ye te. Par là tozali komona ke toza na lolenge mibala batei. Eza na batei oyo bawuti na mokili, eza pe na batei oyo bawuti na likolo. Il faut tozala très très prudent, puisque toza na convention biblique et non convention ya livre ya anatomie, et non convention ya livre ya zoologie. Puisque ceux qui te le bel likambo tali zoologie tozomona banyama. Ezali science des animaux. Ceux qui tozali kolobela likambo tali batu tozali anatomie tozali komona étude de l'homme. Or Bible lobi na mukana Proverbe 11:9, les justes sont délivrés par la science. C'est que tu dois comprendre que place science ezali savoir ezali. Or qui dit savoir ezali ko connaissance. Par là tu dois comprendre que na kati na Bible tozali kozwa connaissance de Dieu. Mais na kati ya ba livre ya anatomie to zoologie tozali kozwa connaissance du monde. Alors toyeba ete batu oyo banyama oyo tozali komona mokili mutu asala ngo ezali nani? Nzambe. Lelo exemple mutu lelo mwasi ake kobota ezaka ba problème belé mususu ma esili mususu makila esili docteur oyo atanga classe puisque mutu apesi mayele ezali Nzambe soit akozongisa makila soit akotia mai po mutu asala nini abika. Mais siko soki totangi Bible na ndenge ya mayele ya zoologie tokobomisa bato ebele. Voilà pourquoi tolingi kolobela lelo likambo tali makila na yango Bible lobi malamu penza na mukanda na Genèse verset 9 kuna nde totangaki na verset 6 bakosopa makila mutu mpe bakosopa makila na ye. Et puis na Lévitique na chapitre nango 17 verset 10 à 14 Bible lobi ete Nzambe aboyi kolia nyama na lolenga makila na lolenga nyama nyonso aboyi. Kasi na mukanda ya Lévitique chapitre 11 verset 7 pe kuna Bible lobi Nzambe aboyi balia ngulu. Na verset nango 31 Bible lobi ke Nzambe alobi bokoyi kolia pe caméléon te. Mais sengel to sosola malamu. Mais yoka contradiction na Deutéronome 14 verset 4 Nzambe azosenga ke bolia ngombe bolia ntaba. Mais sikoyo ngombe na ntaba ezaka na makila te? Eza makila na. Puisque lelo mususu alobi na kolia ngombe te me makila azosala nini? Azomela. Makila akolia ngombe te me miliki azosala nini? Azomela. Makila pe mona sali budango ya makila ngo. Voilà. Voilà pourquoi tu es autant sous na mukana 1 Corinthiens 10 24 25 Bible lobi na verset 25 bolia biloko nyonso bakoteka kana wenze. 1 Corinthiens 10 25 Bible lobi ke bolia biloko nyonso bakoteka kana wenze. Mais entre temps na Esaïe 1 15 Bible lobi ke wane kotombola bino maboko lokole tondi na makila moyen Nzambe yoka losambo na bino ezate. Siko tonito lobanini. Pala tonito lobasiko ke mutu nyonso avant sambele falongola makila. Or ceux qui makila longi mutako vivre ndenge ni. Voilà pourquoi tu es awa. Pour na kotali sport toza na convention biblique.
Qui dit convention biblique, Nzambe apesi molimo na ye na kati na basali po batia liloba na ye na mayele ya Nzambe. Mais entre temps Nzambe pe apesi mayele na batu po bayeba kimunganga, po bayeba géographie, nyonso wana ezali mabete me po na biso batu. Mais na makambo ya Nzambe esengeli to tambola nde na mayele ya nani? Ya Nzambe. Voilà pourquoi nde likambo tozali koloba boye. Pour ceux qui toquent dans Genèse chapitre 9 verset 9 à 12, tozomona ke Nzambe kuna pe asala ki alliance na banyama. Alors, siko sengel te bana mukuse, eloko nini babengi makila, eloko nini babengi nyama. Pour toza na zoologie te, toza pe na anatomie te. Ce qui veut dire, te respecter anatomie, te respecter pe zoologie, eza mabete. Pour na nini? Na convention biblique, ndenge zali kolobela, selon Bible, eloko nini babengi makila. Na Deutéronome chapitre 12 verset 23, makila elingi koloba bon. Makila elingi koloba bon. Alors na Jean chapitre 1 verset 4, bon elingi koloba nini? Lumière. Ce qui toke na 2 Corinthiens 4 6 Bible lobi ke connaissance nde lumière elingi koloba connaissance. Par là tu peux comprendre que eloko bazobenga makila elingi koloba connaissance. C'est que toza na makila na connaissance na makila ya nyama. Qui veut dire connaissance ya nyama. Nyama nini? Exemple. Lelo to mon exemple ngulu. Ndenge Bible lobi na mukana na 2 Pierre na chapitre nango 2 na verset nango 22. Kuna Bible zali ko talisa biso ke ngulu azali nyama ya ndenge nini? Ngulu azali nyama oyo soki asokoli na sokoli na ponasima ko soko na potopoto ata avandaka na potopoto mais soki basokoli na sima zonga toujours kana nini na potopoto ozomona caractère eza na kati na ngulu. Donc tant bazali koloba kolia ngulu te na convention biblique na makanisi ya Nzambe, cela veut dire yo mutu oyo oyoki liloba na Nzambe puisque ezali mai na bomoye sokolaka mutu kozongela lisusu makambo ya nini te ya kala te. Tango komi kozongela makambo ya mabe yeba ke yo na ngulu bokomi ndenge moko. Par là, bazoko tal sabiso ke toli angulu te, cela veut dire kozalande na comportement ya nani te, ya ngulu te, kozala na connaissance ya ngulu te. Et je l'exagère to ko lié no ngulu. Lié ngulu, mais zali ya ngulu yo kozana ngote. OK. Et puis le lorsque toke na Lévitique na chapitre 11 na verset 30, Bible pe boy bali ya caméléon. Or biso stoyebi caméléon. Caméléon azanya mo a changer la couleur. Soko za place à couleur jaune a comme jaune. Na couleur noire a comme noire. Na couleur a pemba comme pembe. Lelo ozali mwana Nzambe. Na kati ya lingomba bambengo mwana Nzambe. Metango okuta na ba camarano ba sala makama be. Yo po komi ko sala makamba nini? Ya mabe. O monte ke lero no komi ko lia nini? Caméléon. Et pourtant muto azali kati na yo. Yesu oya bongo marta azali ndenge moko lobi le lopel ben na libela. Ye a changé raté. Cela veut dire biso ba Nzambe toza na ezali ya caméléon te, mais kasi toza la ndenge ezali ya nani? Ya Nzambe. Puisque Nzamba bongo mite. Biso toza la ndenge moko. Mais ceux qui place ba Nzambe bazali, yo zali mwana Nzambe. Na kwe moko bo bato bazate o sale ezali mususu se yo ndo zoli ya caméléon. Le peto mona bato mususu ba ya caméléon ezana ngoma bete. Donc toza la ndenge ezali ya nani te? Ya caméléon te. Mais caméléon to kolia yango. Donc par là yango to nga total sabatu le loke et loko bazali ko benga makila lingolo ba bomo. C'est que toza na makila ya banyama, toza pe susu na makila ya nani? Ya Yesu. Or, tant bazali ko lo banyama, selon na mukanda ya Psaume na chapitre 73 na verset 22, et loko ni bazoko benga nyama. Nyama ezali likambu oyo biso se sengel to sosula yango malamu poto katatina po mutu na mutu azala susu na bobungi na yango te. Na Psaume 73 na verset nango 22. Bible lobi boye. Nazalaki pela moko moto te, nazalaki bobele joba pela moko na nyama liboso na yo. Cela veut dire tango nyonso zali ko sala makambo ezanga ntina yo za mwana na Nzambe. Yebaki na liboso Nzambe zali nyama. Alors par là sikoyo tu veux comprendre que tango lelo ke ko lukakisi, cela veut dire ezabu nyamande o etindo sala nini o lukakisi. Tango zo sala mabe selon Galates chapitre 5 verset 19 à 21 ba posé anjoto yo mwana Nzambe sengelo sande ba o lukandi ko sala makamalam yeba ke lero wana ozali nyama lero wana ozali kolia nyama na makila na yango puisque tolobi ke makila ezali bomo. Qui dit bomo ezali lumière, qui dit lumière lingolo bako connaissance. Alors cela veut dire yo kozana connaissance ya bunyama te koloka kati no ezali connaissance ya nini ya bunyama yo ko di kolia yango te. Cela veut dire kolia eloko ndeni ba bengi kolia. Na Jean chapitre 4 verset 34 Bible ezali kolobete bilei nange ezali ko sala mokano tata. Chaque fois tozali ko sala mokano ya nzoto yeba ke lero wana tozali kolia banyama. Or banyama o Bible ezoloba awa
banyama o bible ezali koloba awa ezali banyama o tozali komona na bazamba te, puisque dans l'homme il y a les animaux, dans l'homme il y a les poissons, na kati na mutu zana banyama, na kati ya mutu zana bandeke, na kati na mutu pe ezali na mbisi. Pour nous tolobi boy, pour ceux qui toquent na mukanda ya Matthieu na chapitre nango 13 verset 38, bible zolobake les champs c'est le monde. Oh, ceux qui chantent ezali monde. Ceux qui peuvent te megil sous kotambola na mukanda ya 1 Corinthiens 3:9. Kuna bazali kotal sabiso suske eloko bazobenga champ ezali nde mutu. Cela veut dire mondo bazali kolobeleza na kati na mutu. C'est que na kati na mutu il y a le ciel, na kati na mutu il y a l'eau, na kati na mutu il y a la terre. Wana toko démontrer ngo puisque na radio tout ça na tango muke. Ce n'est pas pour rien bible na Jean 7:38 que oyo kondimelanga bibala mai na bomo yeko na kati na ye. C'est que tango bazali ko bibala mai ko c'est que mbisi na kati ya mutu azato azate. Azali. Voilà tout ça na convention biblique. C'est que na kati na mutu ezana bambisi ya mabe o kotu kolia te, o kotu kolia. Na kati na mutu ezapena banyama ya malamu o kotu kolia, o kotu kolia te. Tolobi ke kolia ezali ko ça la volonté. Donc ezana ba posa mususu ya malamu ko yiko sala exemple ko tanga classe ezama bete. Ouais. Ezali moko ya nyama. Est-ce que nyama na za impure to za pire? Aza pire. Connaissance ya koyekola ndenge tozali boye a partir tozali koleka na radio bozali poto tangi docteur tanga zali ko salisa mutu ezali maela tangi maele wana pe mutu apesi ezali nani nzambe. C'est que ezali moko ya makila on ezama bete donc connaissance wana ezali malamu. Alors par là sikoyo nde yango tolingaki totalisa batu boyeke lelo soki ba complication ekoti pona nini puisque biso tozali kotanga bible selon maele ya batu. Or bible ezali mukanda ya nzambe. Na bible tozali kozwa connaissance ya nzambe. Na ba livre ya classe pe tozozwa connaissance ya mukili. Voilà pourquoi bible ezali kotalisa biso ke vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. OK, papa Lorenzo lingo la ksaite mibe kwani tomona na beglize ko lia mbisio te ko lia boete. Eza yango te nyonso tolia na biso. Nyonso tokolia na biso soki na bambisi o tozali koloba mais na ndenge ya nzambe azali ne lobeli o ya ye. O nzamba apekisi nde ezali nde ndenge totu koloba exemple ngulu. Azali nyama. Nyama lingo loba comportement o ezalaka toujours na kati na mutu asokoli na sima zongeli susu makambuni ya mabe. OK. De so bapekisi ko lia ngulu te bapekisi nde ko sala bitidi ya ngulu te makambo ko jwa bizali ya ngulu te. Voilà ya kozonga toujours na buzoba. OK. Même pe ya koloba ke bajongisa makila te eza lokuta. Eza lokuta puisque lelo mwana nyonso tanga azali kobota azali source ya makila ya tata na mama. Lelo soki mwana makila ezali soit bazongisa makila ya tata to ba groupe ezali bazongisi makila wana est-ce que eza mabe na wapi? Wana ezali anatomie. Ça n'a rien à voir na Bible puisque mutu pa pesi mutu asali nzoto ezali nani? Nzambe. Yango tolobi ke banyango bazali kolobela o ba pekisi bazana kati na mutu. Puisque Bible ezali kolobisa ke dans Matthieu 13 verset 38 batal so que les champs c'est le monde c'est les champs. Les champs c'est le monde. Cela veut dire qui dit monde na tsoki tokena mukana 1 Corinthiens 3:9 Bible ezali kolobisa que les champs c'est l'homme. C'est que monde bazali kolobela ezali na kati na mutu terre ezali na kati na mutu mai ezali na kati na mutu pe likolo ezali toko démontrer yango tango nyoso tout temps kopesa mela biso puisque tuzana na radio. OK, merci beaucoup ezaki bongo apôtre Lorenzo ndetro bakatango nyoso penza ya solo soko lingi koyoka ye mingi koleka na oya lobaka awa penza soki okutani na ye okoyiko benga ye na numero ona koko pesa awa siko 924 08 34 81. OK. 924 08 34 81 tunazongi susu 924 08 34 81. Ton amour vissel les a combien pesa? 914 63 76 79. 914 63 76 79. Soko bengie okoyoka mozindo ya oya uchi kolobano au.